Tosengi yo olendisa biso bana na yo. Ya solo bendele etelemi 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 te na wapi ya solo kimbanguisme oye kimbanguisme oye kimbanguisme oye Kamba oye Kamba oye Kamba oye Awa mobange azali te, biso nyonso ba jeune. Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Ewili, Embazi, Bilongi Kulu, Yangalala, esengo ye esengo te. Kieseweke kiesekwe. Sai bokansai kwe. Azalaka na kosukosu. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, lelo ezali yenga. Avant tokota ndako ya Nzambe tosololaka. Koyemba ezali kobondela mbala mibale. Tolandi ba nzembo nionso toyembi awa. Bongo yo yango te? Et surtout likambo oyo eza kokweya na Est, tolandi ba nzembo. Tozosenga yango na Tata Nzambe. Bongo yo yango te? Atiela biso kimia. Mpo na nini likambo ekweya na mokili, likambo ekweya na Afrique, likambo ekweya na wapi? Eh, eza bongo bino bato bolobi yango ngai te. Makambo ya boye fallait pas ezalaka ya mawa mpo tokoyamba bikolo nyonso bakoya awa na RDC to na Afrique mpo na likambo oyo ekweyela biso. Oyo ezali ke moto mwindo anyokwamaki mingi. Boloko ya moto mwindo 4400 ans. Sikoyo tomoni fo esengo ezala. Toyamba mabota na mabota euta mosika baya kotala biso, tokomisa bango na esika likambo ekweyaki. Tozosenga nde kimia. Mais oyo tozokomona message mpe eyaka. Yelusalemi azali mi azali te. Nkinda nkinda volo mwenimio. Toyebi te soki nzembo wana ya lelo te ya kala. Merci Yelusalemi, merci Faki. Likolo se koleka. Kasi maloba na ye ekoleka ekoleka te hein? Milimo ya mabe ezali kotambola, ezali kotambola, ezali kotambola te. Elakisi nini? Koya ya mwana moto esali nini? Pembeni pembeni. Papa Mfuma Ngongo ye alobi lipesi lisese mokonzi abongisi voyage atiki bana na ye nyonso na lopango ye alobi biloko nyonso natikeli bino ezali Bokolia na tongo, bokolia na midi mpe na pokwa. Bongo nde bongo te? Ngai nakei, moto abima libanda te. Nakozonga naye kokuta bino nyonso na lopango. Nani ayebi lisolo wana? Pesa na misiple asilisa likambo wana. Pesa micro. Merci Yawe na nkombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Makambo nyonso olobelaka biso nde ozosalaka rappel, pamba te nyonso papa ezaka epai na yo. Ya solo lisese wana olobelaka biso yango. Tata moko mokonzi asalaka voyage mais avant akende ayebisaka bana na ye, bana na ngai, ngai nakei kokende na ngai ya voyage, ya solo ntako akobima te na lopango, oyo akobima etali ye. Atikaka biloko ebele na kati ya ndako, na tongo bale, na midi bale, na poko bale. Kasi tango tata awumeli mingi na voyage, ale ba protocole batali, ah lokola mokonzi awumeli, malamu to bamelia kaka, bameli ti na tongo, na pokwa bale, ekomi deux jours. Bana bamoni changement ekomi kokota po biloko ediminuer. Na sima pasi kaka ezoya, mokonzi pe azoya te, biloko pe ebandi ko diminuer, ekomi na se, bana bakomi lia kaka mbala moko na mokolo. Alors epesaka bana pasi. Bana mosusu oyo bazanga koyoka oyo tata na bango alobaki moto abima te na lupango, papa, bana mosusu basote mingi po na libanda wana batie esengo moko ya kosakana te. Tata moko aye wana abimisi biloko ya kolia ya komela, bana balobi ah tala na libanda, en tout cas biso moyen to supporter eza te, na libanda kuna bato bazolia malamu bazomela. Bana bakomi ko soutenir ya liboso, ntango asote akomi ale ameli, mais tata wana alobi soki olie omeli na yo problème eza te, mais nga na okati kaka mosapi, mosapi moko mpo ya suka. Ale akati mwana mosapi, ale ya kolia na ye mikolo nyonso, me mosapi etikali. Ale azongi mpo ya baninga, abi ah kuna kolia komela. Ale bana oyo balandaki oyo abimaki liboso balandi, babimi basote, me bamosusu balobi ata pasi ndenge tata alobaki tolia ata mokolo moko tokosupporte, tolandaka makambo tata na biso alobaki. Oyo basotaki mur batikali na mosapi moko moko etikali epai ya tata wana. Ewumeli te tata na bango azongi. Ntango tata na bango azongaki, bana basepeli, ah tata ye, tata ye, tata ye, tata ye. Esengo ya ndenge wana. Batala kaka tata moko akoti, alobi ngai na ye epai na yo. Oh, oye kosala nini? Oh, bana na ngai. Abi te, na kati ya bana na yo, bana na ngai mpe bazali. Oh, oyo bana na ngai abi te, oyo baza na mosapi moko elongwa bana na ngai. Oh, bo tala bango, po tata mwaya tia susu motu makasi eza te, malgre tout eza bana na ye. Mbala moko tata na bandundu ata abi oyo mosapi eza te mwana na nga, oyo mosapi eza te mwana na nga, oyo abimisi bana nyonso oyo bazangaki misapi, pamba te bayokelaki tata na bango te. Yango wana Nzambe na biso. Ntango abimisi bango, bana bakomi kolela, Tata otiki biso mpo na nini? Tata, ngai nalobaki, nake voyage, meme nawumeli, moto abima na lopango te. Elakisi ete bobimaki na lopango, yango wana bozangi mosapi mpo bandeko na bino bango oyo batikalaki na lopango, misapi ekoka. Bo sikoyo bino, misapi eke wapi? Papa, bana na bazangaki esengo tata na bango amemelaki bango ya suka te. Bana batikalaki na lopango, basepeli, basepeli, basepeli. Bana na bakei na lobwaku epai tata na oyo akatisaki bango mosapi ake na bango. Papa, mpo na kolekisa lere te, ezalaki ndenge wana. Komba Tata, Mwana, Molimo Santu. Amen. Merci. Tolandi be tolandi te. Toyoki be toyoki te. Tokangama kaka ndenge ba papa balobaki. Bango bakendaki bakozonga. Bakozonga be bakozonga te. Ah. Sese wana eutaki na ye moko Papa Mfuma Longo. Yango napesi napesi nzembo ya Nkinda Nkinda Vodu Muinimio eza na Kikongo. Likambo ezali milimo ya mabe elingi kotambola. Esi ebandaki deja. Ezali pe ezali te. Ah. Omibatela yo moko. Bayo kokuta biso misapi ya kokoka. Ekozala ndambu. Soki alingi moto oyo alingi ezala ndambu, lakisa na mosapi. Bino nyonso boboyi ye. Bayo kokuta bibimba. Bon, sika totelemeli nde yango wana. Biso ba jeune balobi totonga Yelusalemi. Tozali kotonga Yelusalemi malgre pasi. Satana pe aza kolala te, motungisi na motungisi. Kasi biso tokataki ndayi. Tokataki ndayi te, tokataki ndayi te. Komekama ekomi mingi. Makambo na makambo. Tous les jours ba problèmes ezo kokwela, kokweya. Nzembo wana eza na Kikongo elakisi que Likambo wana ezali ekosalama. Mfuma Mbanza ye alobi ndoto. Kamini ya monene. Loba susu wana. Po nga soki nalobi yango bakoloba ah te. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Nzambe na biso, eza kaka rappel oyo oza kopesa biso. Pamba te makambo wana nionso yo kaka moto olobaka yango. Papa Mfuma Mbanza alobaka boye, Camion ya monene bango balotaka ndoto te, ezali nde masese batikelaka biso mpo tozala makasi banda na milimo mpe ba nzoto na biso toyeba kososola. Papa Mfuma Mbanza alobaka boye, Camion ya monene etelemi. Bandimi, biso bandimi totondi na kati ya camion, kasi tomoni moto moko na se abimisi ebele ya mbongo, aza atandi mbongo. Biso bato sa tokoti na camion, au lieu tolanda maye papa Mfumu Mbanza ye akomema biso na mboka elaka, ale tokomi okita na biso tolandi mbongo, tokomi okita camion kutu etikali vide, bato nyonso balandi mbongo. Nde lisese papa po to lekisa tango te papa Mvuma Mbada alobelaka ndenge wana totiki maye manso oyo ba papa bazolobela biso tolandi sikoyo moto ya mbongo oyo abimisi mbongo na se tokiti kiti kiti na biso na kati ya camion camion etikali vide pa Mvuma Mbada esali ye pasi emotion olie tolanda maye ye alingi biso tokiti tokenda biso tolandi mbongo papa Yango wana komba Tata, Mwana, Molimo Santu. Amen. Bango nyonso bakitaki te? Ndako yo mpe okitaki? Ndako papa batikalaki, me batikalaki batikali moke, bakiti baleki mingi ndenge papa Papa alobelaki biso. Yo na kamini wana ozalaki? Nazalaki papa, nakokita te, namipesa mobimba epai na bino papa. Ah bon? Deux générations na rataki, mais génération oyo papa nakoki rate yango te. Okorate te? Nakorate te ndenge olobelaka nga papa, nakorate te. Oyo wana na rataki mpo nayebaki yo Tata Molimo Santu te, mais lokola nayebi yo papa, nakoki rate te. Yo kutu bien. Nazele tozozela baza koya. Mokili eningani. Me oyebaka mpo na nini eningani? Koponama ezali koya, yo be yo te. Kondima na yango matisa yango ezala makasi. Toyokani eh? Ba papa batikelaki biso makambo misatu. Bolingo, mibeko, misala. Sikoyo tokota ndako ya Nzambe. Soki tosisi, tobandi misala. Ngai nayelaki mpo na misala. Lelo bokolakisa ngai mpe bokolakisa te. D'accord. Avant-goût oyo bomemeli biso, oyo eza avant-goût. Ezali hein? Pesi ndambo ndambo obombi. Oyo ya kolia. Ah. Bakolo balobi ete kolia malamu babetelango maboko mbala mibale. Tosali boye. Topesi kaka merci. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Totonda malako ya Molimo na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Na kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Papa. Tobondela. Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu, obatelaki biso na butu, obatela biso mokolo ya lelo. Eza mokolo ya yenga. Oyo ezali mokili mobimba tozali kokumisa bino ba Nzambe. Bolandi biso bo oyo tosengi na ba nzembo. Koyemba ezali kobondela mbala mibale. Ezali ba rapport oyo botindelaka biso. Emonani ke toza na mpasi, mokili eza ya koningana. Bitumba, kufa, maladi, nzala. Talela biso likambo ezali kuna na Est. Bosilisa bitumba, kimia eya. Totali mpe tozokufa na ba poison, tozokufa na ba malade. Nyonso wana ezomonana ya mpasi, emonani ke boningisi mokili. Kasi biso bana na yo otika biso te. Kuna makambo nyonso kimia ekota kuna na Est. Kuna nde osalaki 40 ans. 30 ans otiki biso na mokili. 9 ans na se ya mabele. Kuna mpasi eleki kaka tozosenga yo Tata Molimo Santu soki omonaki mpasi mpo ete tobika. Banzembo boyoki tosengi makambo ebele na kati na banzembo. Pangusa biso mayi ya miso. Mingi bakoti koti na ba zamba. Na zamba pe biloko ya mabe ezalaka, ba nioka, ba nyama mabe. Nde yango wana batela bango oyo bazali nano bomoi. Salisa makambo nyonso wana ezomonana kuna ya mabe esila. Biso pe epesa biso makasi. Po ete tozolemba te mpe na banzembo, tozolemba te na mabondeli, ba sacrifices tozali kosala mpo kimia ekota na rdc mpe mokili mobimba. Makambo ya bitumba esila, tosalela yo Tata Nzambe. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Diansuka. Lwenda kiambo te.